bandi kolandi manaka mabino kumuntula na EHP Media et l'autre c'est bongo na sai pamba te toyeli susu na bino kosola bongo na likambo etali bongo mbisi to bete balé na biso ya Congo zena ba biloko ebele ba mbisi ba nyama kasi lelo to kosola likambo etali bongo mbisi mbote mama tongo toyeba nanu ba mbisi nini ezaka na mai na biso pe ba kombo nango ezalaka nini po ba kombo ba mbisi mingi bato bayebaka te ba kaka mbisi mais mbisi ezali na kombo na yango to kutana ba makoko azali awa pona toyeba mama koko mbote ba mama bolimbisi to kuti bozo teka bozo somba boye malamu nde ezalaka mama koko tongi toyeba nanu kombo na ona ni mama Rebecca. Mama Rebecca tomoni ozali koteka mbisi awa bani mosala okala Bandi kala. kala penza Kala penza. tongi toyeba nanu mama bakombo ba mbisi nini ezalaka na mboka na biso po toyoka kaka o mbisi kasi tonga toyeba pe bakombo ya ba mbisi nini oyo ezwami na mboka na biso toyeba mboka ba mbisi ezwami na mboka na biso eza ba mbisi oyo toza na mbongo yango oyo o mbongo o to bengi komo mbongo ye wana utika na ibale na biso utika na ibale na biso awa mbongo na sima mbongo to wana suna mbisi nini mbongo sima yango toza na mopongo mompongo ba yoka mompongo nde yeyo yeyo toza na mopongo yepe kaka na ibale na biso ibale na biso kaka sima yango toza na ngulu masa yeyo ngulu masa waba twakaisaka ngulu ya ngulu maza bakongo nde bapesa kombo na ngulu ya mai kwa ngulu na to benga ke ngulu maza lakisa na monoko yango totala ngo monoko na yango kitisa wana papa de jazu la biso malamu ndenza to simba ngulu maza yeyo ngulu maza yeyo moni motune na monoko na ye monoko nde kwa ngulu yango babengi ngulu maza bengi ngulu maza mbisi ni mosto zaina ngwa toza na lilangwa lilangwa yango oyo lilangwa yango otoka lilangwa yeyo yepeka bibi ne bale na biso na sima wana mbisi ni tozaina ngo mosombo toka bande kwa laki mai ndombi bakala kwanga moko babenga mosombo mbisi nango pezalaka o mbisi nango mosombo yeyo siko mbisi oyo kosala nango ni okolamba ngo kosala liboki nyo sala liboki osali pepe supu moderne so lingi kolia ya solo na sima wana mbisi ni moso etikali ototangi kombote ngolo oyo babenga ngolo ya mpiki yeyo yende mpiki yepeka wana ebale na biso kaka matondo mingi siko tokomeka noko tuna babilenge mosusu apeso bayiba kombo ya mbisi ekozala penza malamu mingi sika oyo mama tongi toyeba na mboka oyo Congo ba avantage ni tozali nango na bambisi par rapport ya baibala baninga mosusu lokwa bande kwazali na Rwanda bande kwazali na Gabon biso nini yo tozali nango penza ya malamu na kati ebale biso awa toza na bambisi mais avantage benda makasi ezate po bango kuna bazana ba bateau ezo sa pêche basinga minene biso awa toza na basinga mike mais bambisi ezali ba profondeur musu to komate ba pêche ka likolo soki bande oso ena mwa ba masuwa wana to ba bateau de pêche wana ekosala pe bino malamu ekosunga biso sa biso malamu ndenge bande ko apete ba kotala bino ali ekosunga biso siko koteke ezali kokende boni boko teke bato ekope ba kosomba ngo ba kolia ngo penza po to mona bato bakoma kaka na la mele mpiodi mbisi wana penza ya mai elia maka penza kitoko na kisasa mbisi biso elia makasi mais nde eloko moko eza pe talo po ba pêcheur ya biso baza bana basinga pa makasi ko mbisi na ndenge sengete yango bazo tia cher makasi po baza na possibilité te kozwa ba élément bien osamsana yango wana siko ndenge boko teka mwa le meilleur moko likolo kokota mwa bénéfice peza ali pona mwa bana batelo to kozwa be mwa bénéfice muke pona kosunga pe bana ekone ba kamususu matondo mingi mama tolingi otengela biso pe mwa bakombo ba mbisi oyo yebi ata oyo ezali ana mesa te kasi bakombo ba mbisi oyo yebi bakombo mususu ezali kwa mogbata azali awate nani libobo azali awate kamba azali awate nina azali awate mongusu pe azali awate matondo mingi mama ya solo tokosona bandeko ope ayibi mwa nzombo pe azali awate nzombo pe azali te tokosona bandeko bayibi akombo ya mbisi ndeko mbote kombo na ndeko. Bon, je m'appelle John Wisney. Ya solo to sepe na yo toyeba kombo nini ya mbisi oyo yebi. Bon, je suis désolé, je ne sais pas le nom de mbisi, je ne sais pas. Yo kaka lopoto, je ne sais pas le nom de mbisi. Ouais, excusez-moi parce que je ne suis pas habitué à parler lingala. Lingala. Ouais, je parle très souvent anglais, français. Anglais, français. Ouais. Swahili, Chiluba, habité. Ouais, Swahili, non. Vous avez colonie. Muluba. Muluba. Oui, moi, où est toi, blanc de quoi là? Non, où est toi? Yoko, moi, bala baluba mabuka na kate. Moi, mbote na Chiluba ebi. Kasata moi mbisi moko na Chiluba ebi kombote. Bon. Moi, mboka wana. Chiluba moi. Tout ça, comme 500 Dakala.
na bosa mususu ya solo bandeko bakotalo na bisika nyonso mwa liloba moke na chiluba mpona kolakisa ete mboka na biso mpe na biloko ekosala bango malamu na chiluba. Oui, bon mujitonga mwe tujini bise bya mama bya bonyo mais akwe na mushindo wa kupeshe to. Pourquoi compte tenu wa ma matériel a etwe na auto. Matondo mingi ya solo yango neto lobete totomola bongo penza nkita na biso ndenge ezalaka ekozala malamu mingi tomoni pe bandeko abako somba mbisi tomoni mama pa ko simba mbisi awa ezali penda kitoko mingi tomoni nzombo ezali awa ndeko dede yango zebiso na nzombo awa totala nzombo mama abi totala kaka nzombo zwela biso nzombo wana tomona nzombo mbisi ya nzombo yeyo obokaka nzombo ye wana toka baba nzombo pakataka mosape ezaka ya solo mama leki eza ya solo azwana no lisango kuna olepisa biso akataka mosapelo lengeni soko tie na munoko akangi yo soki ayoki pete na musapi seki ayebi ke musapi eza ya mutu akangi akati soki afini makasi oyoki ozoganga te eloko te eya makasi ayebi ke eza nzete afungoli munoko atiki yo ya solo siko mama to oyeba mwa bakombo ya mbisi oyo yebi totangi te otangela somo bakombo ya mbisi oyo yebi tesi batangeli bino mbongo ezali mungusu angoyo mongusu nde yeyo mongusu yeyo ndeko dede ta mongusu toka mongusu nde yeyo ya solo mongusu azali na likatu komoni likatu yebeka mbisi ebale na biso yebeka mbisi ebale na biso matondo mingi to papa pata iko mwa mbisi mo papa biko mwa mbisi ni yo yebi poto ko yeba to yeba ko mwa mbisi ko mwa mbisi ni yo yebi papa yo yebi kaka likoko na mbisi nini susu na nzombo na mbisi nini na ngolo na nini susu bona suki wana matondo mingi kombo na opesa pe mo mbote na bandeko mibale vie nani papa emani yo zale koloni naza nanga mungala mungala ezali kolo to ozali mbunza ozali ngombe ozali ngana zave mangwaka odingwaka bangwaka solo bangwaka pesa mbote boni ifanamo ya solo ngapi na pesi bibaramo na bangwandi bakotala biso mwa mbote na bandeko mibale ekosala malamu na pesi papa nanga mbote petite sœur nanga Gisèle mbote matondo mitomo pe ndeko na biso azali ndeko iba komo ambisi bambisi ni yo bikombo neti nini tozwa zela tozwa kombo wana tozwa kombo na yo wana asunga biso po babi ba jeune kini bayebi bakombo ambisi te oyimbisi ni yo yebi ba mbisi ebele ba mungusu banzombo talaka nano kuna toyoka batila pia do ba mbisi ebele na mai bandela ko bakombo ambisi yo bona ba mbisi lokwa mungusu bangolo banzombo na kati do ba mbisi ebele batila pia bebe na kati bon ezale koloni na moyanzi mbore muyanza kisasa abosa na misili likambote matondo mingi musala malamu yaso bandeko balandi wana lelo tongeto la samino pe bakombo bambisi bomoni pe ndenge nini bandeko balobi batondoli bakombo bambiso bayebi bambisi ezali penza ebele yo pose kotala biso kombo bambiso yo yebi benga kumutula na lokole ya mondele olibungu tulu tukumwambe na moko libungu tulu zomi na libwa kama libwa na tukumbe na moko ndenge 36e chambre mobile ya mwindu wa mandefu ebele dede miongo alobaka na lopoto 081 00 19 921 kasi ngai penza na papa edo amani tolobaka penza na monoko ya mboka libungu tulu tukumwambe na moko libungu tulu jomi na libwa kama libwa na tukumbe na moko kasi mama GH alobaka na lopoto 081 00 19 921 na bosani te mobali ya mpembe akenda mpoto na ntongo Yannick Ntula esiko zwami tika ete bandeko nyonso bosepeli boyi bakombo mboka ya bambisi bakombo mboka benga biso pona tosola bakombo bambisi oyo yebi ezala monoko mboka na yo na lompoto na nini benga biso pona toyeba na kanisi ete supa malonga eumisaka fufu te mwa moke fufu esili Ntula yeyo boza wapi biso yeyo bozipa mabulu ya mike Ntula se aye yenga